Artiste musicien oyo bolingaka mingi eh, asala disparition donc ayokanaka lisusu te, toyebi te mpo na nini. Alors ye moko aza présent te. Toza na directeur ya marketing na ye, balobi ye nde moto asimi marketing, ye nde tobeta nde masolo na Art News ya mokolo lelo. Balobi CL News TV, mopepe ya sika, makambo ya sika, nyonso ya sika. Merci na confiance mpe attention oyo bozo continue kopesa biso. Merci ya Papi Nzola Miso, propriété privée. Balobi kumu ya pape, motema ya mère eve, donc kumu ya pape, papa pasteur, babi bima donc na Suisse, kumu ya pape wana ozela oya oya. Oyebi pourquoi soki lelo nazongeli bolingo na temps, motema na yo nde eyebi, yo nde ozali coupable. Soki batuni yo na bato, Paul, olobaka polele ke ngai nde nazali victime na bolingo oyo nyonso opesaka nga. Motema na yo nde témoin, yo nde oyebi koloveka muleta ye. Soki yo na bato, Paul, olobaka polele. Ali. Le procureur Bila Bilatus. Chef Mabiche. Mpona ba 14 ans, 15 ans bayebi Deo te. Deo déjà atikaki, déjà atikaki bango na Kinshasa awa, azalaki de musique ne bando oyokana, non, abanda oyokana su te na ba Directeur ya marketing ya solo, je pense que Osala vraiment mosala yango, vraiment osala marketing na mikolo, vraiment promotion ya tous pepele ya Que Dieu soit loué, mikolo ozozongisa yango. Je pense qu'il y a eu des sondages. Parce que quand tu travailles avec un artiste, ton entourage, les amis qui te connaissent, il faut tout d'abord commencer par bango. Ah, tala musicien, okoki ko publier eloko moko ya Deo Brondo. Je pense que j'étais étonné. Bato mosusu baokomela nga parcours ya Deo Brondo. Ah, artiste wapi? Oyo awutaki na anti-choc, akendaki Zaiko, ti akomi Quartier Latin. Deo Brondo aleka inaperçu te. Deo Brondo ti lelo aza na motu ya bacongolais. Je pense que eza kaka ndenge na marketing balobaka produit nouveau, nouveau produit. Deo Brondo aza nouveau produit te, aza produit nouveau. Pourquoi? Parce que produit nouveau, produit eza produit ebimi sika. Deo Brondo abimi sika te, azala déjà. Mais je pense qu'un temps oyo esali ke Deo Brondo azobeta te, azoyokana te, cela veut dire te oyo babosani ye. Non, attends, ntango album ekobima, Savoir c'est savoir, je pense qu'ako se rattraper facilement. Voilà, merci. Ça va, c'est savoir. Tozozwa yango bientôt là na mois de décembre, dans un mois. Na kati ya Ça va c'est savoir, tozwa combien de titres? Na kati ya Savoir c'est savoir, toa na 5 titres. Ndenge ezalaka kaka 4 chansons rumba. Bon, je pense qu'il y a une métissage ya ba style quoi, mais rumba nde et après générique moko. Voilà, 4 rumba, générique moko. Asali featuring to ayembika ye moko? Je pense que pour l'instant c'est obligatoire, faut ça featuring, parce que toi on a orchestre te. Je pense qu'il a travaillé avec des grands. Je pense que nakocite kaka mwa 3 po oyebaka travaille na olakisi mwa extrait oyo. Voilà, ayembi na CNL, vraiment CNL akomi azalaki animateur et puis azwi rôle ya koye El News TV, mopepe ya sika, babi mopepe ya renaissance. Ndenge Golo Mayele alobaka kaka mopepe ya renaissance, babi bana mike baye, mwana moke abotami ayobeta na bamikolo, sikoyo bamikolo baolela mema ya miso moyen ebima eza te. Gola Mayala, mayele mayele toujours. Quelque mbote na baye bazolanda yo soki bazali puis to Mbote ya liboso na kopesa na ye mo président Deo Brondo na kati ya France, napesi ye mbote trop. Na ye kopesa lisusu mbote na Debora Fula, manager na biso. Napesi lisusu mbote na baproducteur na biso mibale, Atis Photo Image d'Or na Ricky Service, sans oublier no, Noël Okito, Flamme de Vie Bandekela, Papi Kulambi l'empereur, Laetitia Kinsiona, Queen of the London, Paul Kamuleta, nzembo ne mpe eza na kati ya album, na Charlie Sousa, les grands Mabulu, Fania Star, mokonzi ya basoirée na Londres. Henri Banzado mokonzi ya Elengesa, na sans oublier na gérant manager ya staff au place tovandi Yannick ya Carly Traiteur. Na pesi mbote na ba ami na nga balingaka ngai, na ba fan ya Deotro, bana barumbu surtout Deo Brondo ayebisi bino azoya quoi, veut dire que bwana leader ya barumbu te abika kosepelisa bino bana Luanda, bana partout, bozala calme. Kala mingi te toya na Braza kuna po topanza kaka masolo yango ya Deo Brondo quoi. Vraiment merci. Merci na ndenge bozalaki vraiment ebele mpona kolanda biso. Merci à Gola Mayala, balobi image toujours kitoko. Eh, merci alors, merci à ya équipe nanga mobimba. Nabosani bongo te babi Papi Nzola Miso, propriété privée, Raoul Mavoi, hein? Babi monsemeki ya mwa babi bapola baondima te. Eh, Raoul Mavoi, babi Dilu Masonga, moto alataka na catalogue Le Bourgeois Gentil Homme. Eh, motema ya Mimi Masonga na kati ya Londres. Nabosani bongo te Judith Ngoi Mosa Pembe, Chimene Kiala, baza na biso depuis Paris. Et mon vieux Thierry Kifue Mamanza Ntomo, eh, bambote no bisika ozali Thierry Finis Obino Jaguar. Bino nyonso bolingaka CL News TV, bino nyonso bolingaka Christelle Rose Mpungu, mon vieux adieu Diogène Genève Momba. Nabosani bongo te kuma pape motema ya mère eve, papa pasteur abima na kati ya Suisse. Donc nga na ozelo kaka ntango okitaki.